biso oyo émission na bino omoni c'est pas donné bato bambosala eza ebele ewa baoluka bacope na bango mais so mpena bose retrouve na bapetit écran na bino bootala mpena émission oyo na kosepela makasi bomeka bomesana kolanda émission oyo yango ndenge pesa bino banews ya baartiste na bino boza na baétats-unis na monde entier partout mais biso toza na afrika awa grâce na bango nde bozomona biso grâce na bango nde bozozwa bainformation mpa na bango en tout cas nalingi bino mingi bato bakotala émission oyo bolanda yango na motema kokita mpo ça va quand même Blaise Grater nga vraiment soki nalobi makambo te bana poto bakosepela te parce que bayebi ke no songisongi na bango akiti na terrain mais bato balobaki ke Blaise Grater style na yo ekokanga te et pas faire egola mais tomoni pan ekangi esani musique ezalaka na frontière te nga naza animateur mosala na nga nayekola yango oyo nayebi te so balobaki bongo pourquoi nayebi na ngai te animation kaka yango tobwakaka so babi so bwaka na 2 temps obwaka na 2 temps so babi so bwaka na 3 temps obwaka na 3 temps so babino obwaka na nini obeta na temps nyonso musique eza na frontière oyeki na facilité donc nakotaki na cachet différence nde ezalaki kaka ke cachet tando beta place na utaki na cachet na yo okuta eza cachet moko te faut ezala profela mpo okota na kati de nias nde bomona nga na s'adapter facilement sikoyo yo oza artiste nga na artiste te onsi nini abetaka na ya faire egola différence oza oleki na entre deux groupes différence eza no ya sérieux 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 ndeni jésus nene aza sérieux la cause sérieux te bon yo toninga question yango na tuni différence yo bi sérieux yo posenga question différence ni alinga makambo yango nalobi ti eloko ya liboso eza sérieux pourquoi sérieux faire egola le padre aza papa ya bana ebele moi toza baresponsable toza na bandako tofutaka bamai toza na baengagement alors ye biso tu toza na nsima na ye donc biso tu totalelaka ye kokumba bato ebele boye kometene fozala sérieux donc aza na sérieux na mosala na ye lakosa mpe ande kokumba bino nyonso te ngai na ebonga na longa pourquoi yo posanga na répondre nao nayebiki ye bakestion eza ebele donc eza nano sérieux nazali na mposa na travail na orchestre moko eza na banorme ya baorchestre nyonso ya monene na congo omoni lelo différence mpe ezali déjà e ozotanga déjà faire egola na kombo mosu otanga lacoste moke ntongo mabe te sans polémique donc faire egola aza grand et puis eza leader ya monene et puis eza orchestre ya monene ebeta bazénith ebeta torata kobeta badouble olympia ebeta basala ndenge na ndenge donc eza orchestre ya monene na banorme internationale donc ozali wana yango dimi motu to azalaka na posa ya komata motu to alukaka un place na vie na nga donc so obetaki na cadet obeti na minime oza na posa ya komata susu donc baekipe ebandaka na se ebandi na park ye ti ekomi mpe na stade donc différence eza ke na jugeaki ke il faut nabakisa susu so nazalaki na 1 obe 2 nakomata na 5 motu to alukaka évolution na vie olongwe place wana oke place wana c'est-à-dire omati na mati quoi donc c'est que ba ope ba olongwe pas faire rigolo ba oke maison mais ba mati oh eza déjà orchestre ya monene déjà orchestre ebeti da Zénith comprendre question okangamia na kangami te eza orchestre ebeti ba Zénith na bandela question bandela question olobi ozomata yango tolobiti olongwe place ozalaki oye omati donc c'est-à-dire ozalaki pas la cause oye pas faire rigola ndenge olobi omati siko ba ozolongwe pas faire rigola ba oke maison mais ba mati kote ba okendana elo ni ozoka ba osala basali neti nini ke ba yembi ata nzembo esali succès be clé sali succès non oyo eza bi orchestre monene eza première classe lelo sozo tanga ba orchestre minene na Congo tokozala ata na deuxième place ou bien première place ou bien deuxième toza pena ba le premier pourquoi les orchestres ebimisaka album so ebimisi 25 chansons bato bayoka 25 chansons les orchestres so Jésus de Nias alali alobi lobi na misa titre moko fait ça succès mais ba krini bande ça succès bande yoka na pas la cause to la vérité wana na animation na bundai makasi bino mo mona i place na utaki kangaki na animation na bongo siko lelo bazo ndima ngote to sala succès yo yebege ma meilleur animateur pas la cause na ba krini na yo na ba krini na ngai oui ezaki apport na ngai na ina ngo musala ezaki likolo o mona to sali to zindo la ba na rumba bena na nzembo momboy mais yalo baki secret ça yé hein donc tout bane au sala secret animation yene mokonza animation secret c'est oyeba kenga na utana pas ready à miss oya leki moto zotanga wana na mama musique na ba histoire na ba nzembo na for na ko encadrer moto ngana utana kuna na formation danger obeba na benani mais na moment au bino boyambie na émission ya confrère na bino Papi Mboma
batuni nga alobi azo reconnaître nga te ayebi ngai te emso abosani te nga mpe nayebi na ngai te na ndenge mabe te nga mpe nayebi te mais yo emso ozonga no sauter parce que toyebi yo longwaka no songa no kuna nalonga tour ya liboso nakota na groupe mo te bongo ozonga ndeni emso ozonga lisusu ezali sur demande ya bamaster bamaster na ye bastaff na ye oyo bayebaki apport na nga na groupe oyo bayebaki befort na nga na groupe peti wana kokende te so peti wana keye esala fo toluka ye kaka totya makambo na se yango bayaki basolo na nganga mpe na jujaki tellement nakende nano na groupe moko te esengaki tobongisa mpe tobongisi nazongeli mosala me nayomonaka sérieux ezalaki te omoi na vie coupe à la cause sérieux ate nga na nini na nga otanga kombo te naobi kaka ke place nazalaki namonaki ke position tongo moko okende nango eza risque mpo na carrière na nga naza na trop jeune fo naluka place oyo oyo namonaki sérieux ezali oyo nakokende na carrière na nga molai sans polémique yango moni nga na jujaki kozala pembe na Jésus de Nias et puis pourquoi na Jésus de Nias nazalaki na ta nyonso ya kosala choix borkestre nyonso ya Congo ezali natalaki maison mère orchestre maison mère bangai bazwa te parce que ya coopéra bien na présent orchestre wana bon merci ndenge olobi bongo nga ona kasi oyo bazwanga te mpona mosala te mpo ya coopéra bien natikala ye mpe kobule yango te natikala ye mpe kobule baorchestre mosusu te na motuna nga na bulaka efonaki epa Jésus de Nias yango moni nga na jijaki orchestre oyo omo te na ye lelo kisasa mombezo olobela Blaise créateur nayebi te so nazokosa te balobeli mais faute mo babikaki oyibaki nzeye bakri wana oyibi yango pa brigade mpo brigade mpe bakri ozobeta oyo brigade mpe azobeta yango soki toyebi te eza ya nani aza confrère na ngai aza frère na ngai nasepelaka na ye abokaka très bien Mamba Bakri on a répondu qu'ils ont déjà mettre fois plusieurs fois. Mais pas na ngate to yo abat na ngape ba. On a répondre lelo mokolo kri ayebani. Eza babiloko yo omoniti nga na beti sege bien. C'est et on a vu dès les qui ont remis là. Il y a un leader na bango, donc ils allaient appeler. Brigade tika roboa ka ngombe nene. Na encourager bango so ba roboa kango. Tuto kaluchi za ya wenge. Ba quartier la te boka ba ndombolo ba vena biso nyonso akonge bwaka ndombolo me banda ko reconnaître egeze a tutu kaluji donc ngape na ozala fier so bazobwaka bakri na ngande tabelaka na opekisa motu te mais à condition que ba reconnaître que eza créé à Blaise na ozala pe fier so bazo reconnaître ndete mabe alors so ba reconnaître alobi ya bango yo ndo Autrichien oyibian na bi na yo na ndenge mabe te bananga na kota na pese o na kusali da ba mois et ya ko sala ta 4 mois ngana boka ka kriango na yo ka nga kala te bango pe ba boka ngo so bwakela ngo olo ba kriango abela ka so bwakela ngo nani bango parfois bazo na ndenge ya benje ba finga bato ngana ye ngana ye to ba oka na ne te ya so bwakela so yo bwakela ngo nani yo na bwakeli muto te ngana pesi la bête histoire ato moni mobile azulio mbanda lekio na nyonso lekio na beauté na taille na kitoko kolanda ba pembe na ete parfois belaka na yebisa ba message en bafille na biso lelo bakomaka bilula lula na place mobali alinga yo bafille bakoma kolinga mibali bamona mobali ata na Rolls na ye na car na ye bien parfumé aza bien donc motema kaka akende kaka kutana na mobali wana avant okende omipesa mpo mobali fo ebeta dame na ye parfois belaka malade ezebele ezaka mwasi te omona bi mbanda lekinga na nyonso alekinga na bilamba alekinga na beauté mais solo bolanda banzoto na ye te abelaka bolanda ba bassin na ete abelaka bolanda lokolo na ete abelaka na pesa tena epa na moko bon ngamo pe ko pesa ngai pe conseil omoni lelo na vie et comment montasu maladi na ye quelque part aboyi ko kufa na ye aboyi ko kufa na ngoye moko fa panza ngo tozo mona ngo lelo batusu bazo kufa na ba malade belebele olokota maladi na yo mais olomi se protéger mais allez maladie na yo omoni comme na zui maladie yo fona kabola ngo fona bimana muto bo fona panza ngo c'est pas bien ngala lingi bon ngala lingi conseil gratuit na pesi eza conseil na pesi direct donc kitoko zongala ndeni nazala pressure ko mi pesa ko na ba neta dame na epa fabelaka yo na tomona ko lingi na fimo boye bolingo leki makasi vraiment mi okake payer au pesi bo sali pe nyonso boko ko sala mais pas yo ka ke fiana abelaka maladi mo boye ozandeni
Merci beaucoup, vraiment. Naebige, yo souci na yo sara ke no mpanzo baso boka krina yo, brigade baso boka krina yo, côté on a boka krina yo, banzi marake no eza yo. Na pekisi bango te. Aboka me banzi mande ya yo. Na zando na restaurant balambi fumbwa bakozala. Bokoza tana 10 restaurant landani balambi pondu madesu balambi fumbwa. Et utika lokoka na to monaka moko koleka kaka. Na se bango photocopie original te. Blaise banana banana ma animation na carrière nanga na yimi nde bayibaka créer mutu te. Donc ya wana sibo pona ndeko nanga brigade na pesa ki conseil na be monsieur belé. Soka ko boka ngoza problème te mais na se bango de yake na sina boka nanga yango banda kala. So ibo ko boka ngo ka pona ke po bo sepel pe na créer eza mabeke. Mais so bo boka ngo pona bolo bake eza créer na bino bo sala perte ponga na sina boka yango. Lelo tozo mona ba sort. Ce qui on dit marotika on ndenge bazo boka ngo eza mabeke mais ba reconnaître que eza créer bato ya Blaise. Est-ce que toko pe? Ce qui peut boyi ko reconnaître yango. Comme ça ba boka ngo na sina boka yango boye banana mukoleloko. Besoin clip. Toyoka yango na mongo no mo la parce na to yo kopé awa en pleine zo ça va monter mo ba songe ono zo beta. Na bi ba songe ono beta yango sala mo ki mtema bina ba orchestre, to ba orchestre ko ngi tambola. Mana lekinga na nyonso. Alekinga na bilamba. Solo bolanda banzoto na yete abelaka. Kolanda babase na yete abelaka. Bolanda mabundi na yete abelaka. Asana maladi ya bampese. Maladi ya bambo ezali bolanda bilobela na yete. Bilobela pesa maladi. Ke ingratitude pesa maladi. Sona ulobala nani? Bitaki songi pesa maladi. Uzolobela sona nani? Mais nazo pesa conseil. Ko kasi maladi déjà comme tobela kwa kama tobela malaria typhoïde non? So sonne type par exemple, hein? To pesa mo aider na ofé na yo abige no abengi na no petit na ligne songa. Vena nani? La coste. Ah vena ngate. Ay na yebiete. Oui, la coste te. Na yebiete po. Tuna gene miso alobi ayebi ngaiti. Oui, la coste yebiete. Aloba ki ne miso ya papi mboma batuni Blaise créateur, alobi ki bilanga na yebiete papi mboma tuni ye. Blaise créateur a salelo ba animation nyonso ke ingratitude ozo rendre ye lelo na télévision yango yo. A répéter que ayebi ngaiti. Ngai pe na Sukanda. Kanda oya nini to sangisa kisi na orchestre na yo be na simbela ka ye succès na ye na maboko be to signaka ba part que toko kabonate. So ayeba ki ke petso za nécessaire pour nga important pour nga fa yeba eloko ni akosala. Ko kabola na bato c'est important na vie na vie akabarate te na lobi mambona te ko kabola ngala ka moi créer ko kabola akabarate moni ko la social na vie so ko zwa ta différent moni mutoki bato basala na ba jeter ko kabate ngwana te moni na vie ata si to zo sala o so ko za na patron na yo bo sala bo po bozo luka kwanga te so que l'orezo kota so za reconnaître bino bato bozara na ye pembeni te en tout cas c'est faux biso ko tunenga bo do amani mbala mo so que ya pemi bozo pema bozo ra madame Nechani maman jeune femme amani abwa kilisusu respect et le but est que so ko za mukolo o respecter mona mukete non mukolo oza na droit ya respecter mona muke oza na droit ya respecter mukolo comme ngana vane na TV balobi ki ba yebi ngai te ngai pe na yebi yete na ndenga mabete na yebi la cosete na yebi yete na yebi yete siko o juste bobe bana ni pona histoire o ya robeba na ya kamo eza rappel ya solo likama mutuka wana za mambo se leka orchestre na yango olengwa to aliboso orchestre na za o orchestre ya munene soko za mayele osomba mapango na orchestre ya Ferregola soko za mayele osomba mituka na orchestre ya Ferregola kala te mikolo ka bomone logo mozo kota na koti na pas même na ne pas même mikolebele mais ko vanda ka na Jésus de Nias azo futa na facilité azo kaba na facilité vie mon social le padre on soit parler tant on soit parler aux aida responsable trop ba avec aux aida responsable chez la cause na bana ngotangelo be fort nga la sala na orchestre wana na orchestre na to sala succès na rumba te lokuta mabete oui si abi ye ma fleur ye mokolo générique ne base générique nanga na opesa conseil il faut asa l'effort banzembo na ye alobelaka plus mingi banzembo to trompera public te alobelaka plus mingi banzembo tomona lelo ba fabrikas batie banzembo na bango eza na ba succès tozomona lelo Jésus de Nias atakangi miso bimisi nzembo na 5 heures fait ça succès azo défendre nanu bino boyina banzembo succès te défendre nanu art na ye œuvre na ye pour asa chanteur ngala za animateur il faut na respecter rôle nanga o na yela orchestre animation soko moni chanteur akomi ko déclarer mamba animation c'est que négatif na mambu ya chant po ba tutu ba biki Blaise mutazo bwaka ngai na yana bonyoma ngana muluba
lokuta mabete solo yono ki ba nia so pete nze chiluba na yebi ko lobaki mongo te bana poto ba yebi ngai na ya na port na orchestre wana naza parmi ba musicien oyo ba porta nga na zo orchestre na biso o place nga na wuta na ndenge ya mabete pas la coste ngai na wuta na ndenge ya mabete ngo ya kanyo orchestre na bino mongo te place nga na wuta na ndenge ya mabete bande na mona boye ba ngai na porta ngai na bato balanda nga na bapale ba excuse nga na titido na zaka boyete na lobaka boyete nazo répondre ba question selo ba poser nga nazo tuna po batuna kinga balobi ba yebi ngai te ngai pe na yebi na nga bango te na yebi ga Jésus de Nias patron na nga a façonner nga lelo mais kende vérifier betata to place ba répétaka so ba yembi bonyome bandelti suka c'est que nzemba na longa ba beta ngo pe le sute pe muto yemba ngo azate paso nga na mona po ka ngona ntoko yo ka ngote ata oui rappel to yo ka eza nzembo na nga eza ba eva na nga nyangwe kami baba klemekimi sokelana solikambwele kwe tokumani malembe tobongisa malembe ya leyo etambe kanga liputa tobina ye bonyuma ontike mingi te sole tekiso ngande yake na tabola ngaka we yoyoyo onyongolo emingoko tinana sangala nemweka oliela ne sole mwekani soke okuti bayembi nzembo ne na maboko ata maboko esala be quand même soko kei na répétition na bango be na concert okuti bayembi nzembo ebande tisuka seke za ngate po soki opesi ngai nzembo fo yemo pe fo be oyemba ngo yo muluba eloko obeta ondeni eza recherche musique eza na frontière te nga na koyemba nzembo na anglais na koyemba nzembo na kiswahili na koyemba nzembo na ata na chinois soki ka yo yebi koloba anglais na koyeloka texte na nga na lingala papa limbisa nga na anglais laksi nini kosala nga mabete na anglais laksi nini ndenga pe na kokopie ti nga pe na nuance obeti ko na opesa ngo forme nga na pesi texte na lingala babaloleli nga ngo na kimongo après donc maloba nyonso za nga mais na lukika moto aloba kimongo na pesi maloba na lingala ya baloleli nga ngo na kimongo mais nga na sali ngo sens na ye ngo na tena orchestre simbi pe lelo et ça le succès à part wana na ya na baseke bien nga na beta ka ba générique bandeti suka na ya na seke bien bomona seke bien mambisala ba mabolongo bomona la bomona batunga mambisala ayongola donc siko mamba boye batunyo na plateau ki olobi ki na yebi ete batunaki la coste na plateau ba yebi otem so abosanaki yango moni ki ingratitude pesa maladie so kisi motema na ye quand même petit na ye ayebi o petit na ye ba neni so kisi so mwa kanda wana yango salenga bien émission à reconnaître avec no tenga na bika animateur mo boye ya ready ba bana ko benga talo ka ready dans l'animateur n'était donc na otamba moi pas ready na kika na aider orchestre wana na beti ba générique mati bango après na longo na ngai na yesu ko sala vie na ngai musical longa na yekola na orchestre ya munene ya faire rigola o ezo orchestre munene o moni pourquoi na bi orchestre munene o mo tinga na zomba babonyoma no yimba baseke bien na bo ba kana tout tala na ba clip wana bazwa ngate so bazunga ka 1 seconde balongoli même na clip papa display ils a bien display mais pour pas toi na clip faut pas beta 1 seconde balongoli faut pas na ko luka wapi ye metanti bonyoma na mongambo baneti suka pour moi bazonga ta ba prise de vie boizala penate mais display ça non bien pour moi na Jésus de Nias ça patron mon social abanda ko sala ba mise lelo te aza leader o na 5e génération de balobaka muta sombela bato ba Karl eza fait rigola muta sala mamona ka viera mbona quartier latin leader monta sombela ba mise ba Karl na Congo ta pela ba mise ba Karl eza fait rigola muta linga solo ba mambo muta linga ba chanteur na ye ba mise na ye bazala na vie moko ya social bazala na bolingo o misa fali ba na carte papa to beta masola fait rigola bango ba ye ba BSN 5e génération yonga na rappel misa ba mise kuna te na bango ndeni toni obi toni te yo na kauka obi toni na lobi to beta masola fait rigola yo za obi ba mise te na rappel yo na kauka toni obi te toni ba na kauka obi te to beta masolo ya Jésus de Nias na Blaise créateur tina tele miao to beta masola fait rigola nga na beta masola ba tundeni to so yonga rappel ke no orchestre na pe so ba na bakar na biso ke les seuls leaders rassemblés ba mise ba car répéter ngo lisusu fait rigola Jésus de Nias et ça le matin pas quartier la te verambo mutasala rango mutasala ngazate yango dango bomoni lelo neti benzo eza marque house audite te na bozomona on eza Nicolas baka musuza na parking toni para na benz toni mais pourquoi est-ce bon pour voir na kauka na problème na yete kasi on a rappelé que para na benz apeta pas fali bon mabende est-ce que tu obeta signe na bango te to na signe na biso na ça nous mo para na car pour avoir na kana lisolo pas la cause car wana botela nga ba problème mais nous a ina car yeso mona car nga na bimisi mbongo na nga wana na bimisa mbongo na nga moko na bimisi mbongo na nga mona somba ba dia futi yo no orchestre papa yebi pasinga na mona na zona garantie ndako
na luka ba bakselanga ata $200 ata 300 na zwate musala to sala ndeni na mona passe na mambaka wana na meza bena bala me ora na suka film bena fuite yego bima na suka film ya wole bezala mo mingi te se leka nango déjà molongo ato aliboso papa nasina kota na orchestre monene so na bina ça no daya olongo kuna na kozonga kuna tebi osonga no bozelanga lisuete na longa liboso po na salaka pena choite et na longa liboso na kota ka démarche na orchestre so différence ino mon orchestre faire na et pas la coste o orchestre ya monene et beta ba Zénith orchestre monene beta ba Zénith si ça ba pays nyos Afrique marka oza to l'exemple pastor na Yetondi obino na bo fa charter yo tuninga différence ya na Tunis po be passeport Tondi na ba voyage parce que ngaso na landi ka oyo lobi passeport Tondi ça dit na ba voyage bino na bo voyage te yo tuninga différence na so vérité que différence oyo nga na moni eza orchestre ya monene eza ka en sérieux na orchestre ya monene c'est fini deux orchestres monene so na bi orchestre monene ya monene organisation bureau sérieux partout na visa social alinga te mission na yaza na problème alinga te mission na kemba prochain vie wana lelo tala lelo apesinga valet so te trace urbaine o moninga mbalo ba gros plan kuna nazo pasola ka bord kuna nga wana facilité blaze ngoye OK na trace Africa ndenge moko Bibi Black ndenge moko mais Blaise to ba pe ma vérité ndongo zolo ba na bota matina beta ba bonyoma ba sege ben na tsaka na baba batsaka la relation ngata na trace to ba perfecte bango nyonso ne bazao ne ba telemia ba tout ba telemia ya mtu mo ta ba ga Blaise ka lelo oh maman mais pourquoi c'est la cause ja oye ba na ki dehors idao wa ida fait des déjà na mo Congo nazo linga te to beta masolo ya mutu o alobi ayebi ngai nga alobi ke yo bige image obimi ba nini mais na groupe wana déjà Blaise déjà yeba na ki déjà Otitango ye awa o continue orchestre faire rigolo ba bige oh Blaise créateur na ça va faire na ngai babonyoma mutesele c'est que fait no pas fula ki yo déjà donc mana ba fuli mutu aza na musala te so yebi musala te ba folo ndeni so ko za na création te apporter le côté yo kasi ba peso ba engagement nga ba noza ba engagement na ponga na zaiki le roi voix principale ya orchestre wana donc avant yo ka nzembo donc banzembo ko ba komate ba no suka générique de yango moninga na zaiki toujours na lead po voix na nga les azaki secret orchestre wana na musala donc nazaki na lead na bano na ba bloko na nga bien yango zo mona noza ba opportunité wana so nazaki na ba biloko tende bo mona ki yango te siko na une orchestre OK nzembo sala succès chanteur na biso yemono leader grand chanteur ya kosaka te et puis na animation biso kutu awa chant eza na première place que générique boyoki na nous chant pour boyoki générique awa pour orchestre ya moyembi lelo bo mona concert lipanda mutu lokola Jésus de Nias a interprété qui va voir ba leader nyonso Congo lelo yem to la fierté ya musique congolaise pourquoi lelo so verra mbazate plus tard mutu longola bino image na yeza Jésus de Nias mam nyongo zolo ba wana lelo po quand ça veut wana madilu système ba pepe kale ba vena biso ba keste kwa mambu Jésus de Nias pourquoi ça la cause ça imba mabe na biso tozo beta masolo ya ba grand chanteur la cause ça petit chanteur na za la posa polémique penate na beta masolo ya pa na tout nio est la cause ça petit chanteur ya babeta masolo ya moto yebi nga na yebi na nga yete na yebi Jésus de Nias na yebi yete o yebi la cause c'était ya lobi yebi nga yete nga pe na yebi ntonga na yebi faire rigola mon patron Jésus de Nias tondolo ba kombo ben yanga tondolo ya lobi ka yebi Blaise ti ba tourner 3 fois 4 fois émission na yebi yete nga pe na yebi yete na za maboko ya Jésus ba benge bien Jésus donc place okina yezaki featuring oyebi bato batambola na Yesu o ba respectaki ba mona bikamwisi bazala de cité ya lokola ngai naza pembe na Jésus na okelele logo te na okelela succès te na okelela carte na okelela mambutu te mambutu eza na facilité donc na yebi patron na bana poto bo eskizenga nga balobi ba yebi ngai te nga pe na yebi bango te na yebi ka patron na faire rigola c'est tout. Bon, merci vraiment tout moni en pleine répétition vraiment on a habité au bayo au fan d'ici. On va faire bayo bani un peu plus on y aime surtout tout na tout nité au rôle ba mon message les a capté to tiko bimisa album na biso maxi single na biso to bengi na komba 7 puis kanga biso kana ba vacances awa ti na ba kermesse bat balela ki mingi musique congolaise ki ti ba Nigeria ba Ivoirien ba frapper biso pa frapper biso monde to bande ko travailler bien ti yango ni bango bando travailler bien yango mo bazaki mo likolo siko Jésus de Nias a ju charge wana ya kolela ya ba peuple congolais yango moni to beta ki clip ya Seben na ba clip ba norme internationale 4 minutes réglé
Et puis lelo talent clip na félicitations na clip talent la trace on a bena félicitations faire rigola talent la trace lelo musique congolaise je place lelo ba ivoirien ba komi ko banga biso lelo ba nigérien ba zo banga Jésus de Nias ba zo banga musique congolaise pourquoi et loko Jésus de Nias asali à l'actif biso ke il faut tous temps à travail so ito travail ata bango to baza ba venir na biso koko na yo c'est danger bango ba yem tabota la course na faire rigola oya de la forêt pourquoi ça vient na biso patron na ngama on a pesa boya yebani ndeni koko wana koko nakoki jamais renier vient na télévision ba tout ba yebi le roi de la forêt ngana boya pourquoi en plus Blaise a ramené respect to ba oui parce qu'ils zenga ndé na zayi moi monter mais c'est l'homme à monde zo kende bino a vérité pour la course wangana ki ba yebi ote oyebi ete donc toki ka bon na ndé mabete mais tozo préparer lelo bomoni musique congolaise zongi na place ezalaki lelo na trace ba Niger ba ivoirien ba zo banga biso na ba camerounais comment clip boy comment ba bini boy la conception clip coup de chapeau na le padre Jésus de Nias fait rigola mais tozo na studio tozo préparer les bino album to benga na comme qu'est-ce que j'avais dit to changer titre comme Nami Orengonkio titre comme Nami Orengonkio titre comme wana na fin de l'année en 2015 au album Bozo Bikamwisi obo moni wana Blaise créateur Boagina Nuke Blaise Boagina Nuke nazana ba surprise ngala mona runde ezale kaka na pesi bino ka mbote boye ba genaza po batebele ba lobeke petwana tokotala nasina lokae nangena lokayo nangena longolango na longolango suta ko kufa nango la kosa lokayo te na tangi kombote peti wana tona sunga od la kosa peti wana tokotala soka okende liboso soka bimi lobanga ete mais nzoka na kota sko na oyao wana la kosa web sao nakuta na ebite ngala zo kosa web so bon wana polémique ngala beta li solo nakuta nesko na Yesu ngalo ba vérité ba poto ba bi ngalo ba vérité ata ba bwakela yo dimba di ya kindoki be ya libabe ya freinage da so ga Yesu asimbi oboyi elongwe tiko sa mamo tiko pembe na Jésus de Nias bandima ete ke Blaise ko songa na scène bamona ka Kinshasa mboka kotika mwasi te penza pose la kayo onia sino ba ko pasola bord kuna baba na biso ke wayo nzambe na makambo wana tozobina na facilité lelo na poto mambuto comme na facilité baya baolata na facilité comme ya ndeni na kokata ya kobanga je na tinelo na facilité lelo tina poto tina Amérique partout message comme capté mambuto comme na facilité lelo na bisi batuke bola na babase na ete bola na babote na ete bela lelo na poto batutu ba comme kenge ya keba faut beta dama momi wana ya keba faut beta dama tonton wana papa bela ka baya tout conscience zongi moi tanga ko car na facilité je fais rigola na biso na orchestre soko za mayele okosomba mapango okosomba mituka na pesi numéro na si ça parce que oyo ça la geno ba o batika luguna ba ya sukoto numéro na contact eza plus 243 89 53 79 089 53 79 013 bobenga nga na contact disque yango toujours préparé aux la poste dédicace au benginga et toi déjà en plein studio album et puis mbote nga no diloma mpuya mbote mingi na Chancel Mbemba international Chancel Mbemba l'international et demi-dié donc mbote to na Chancel Mbemba mbote ko boka pe bato kota la kosa te ko boka bango te poso longwe kuna papa mbote mingi na Junior Loboko masa nanga mbote mingi na petit nanga Zezé na kata Paris mbote mingi na batutu balinga Blaise créateur c'est nanga Linda Diangana mbote mingi na yemoko Dani Den Real de Madrid l'homme qui arrête le temps mbote mingi na ba staff nanga to à Paris Hervé Makaloji 112 na States velanga Dadi Mark na kata Paris mbote trop donc na lingi bino mingi bo consommer 4 minutes yango wana ngaba wanga ni ngai ngape na wanga ni nga bango donc ba yebi ngate ngape na yebi bango te mais reconnaissance c'est ça la bien bo reconnaître ata apport na ngai po musalonga na sala kuna ça va soyika bino ba no pesa nga biloko yango na simananga na ozela bobeta biloko eleka biloko nga na tika merci ciao merci beaucoup vraiment merci beaucoup merci merci beaucoup vraiment nous sommes arrivés à la fin de cette émission vraiment mingi ne dobino son facilité na lobby boy tonto chamuna ko la na tina te na vandisi mais veut dire que mbange salinga moi passer quoi na boaki moi trop tonto chamuna na boaki moi trop mbange sali moi passe to so mona moi retour ezate yango to stopper moi j'ai mikolo yo soki to sentir yango to continuer vraiment merci beaucoup na toujours nazo remercier toujours madame Geneviève maman Geneviève Amani motema ya monsieur Edo Amani vraiment soki yo tsaka motema na monsieur Edo Amani yebage motema ya monsieur Edo Amani là la repas maman Geneviève Amani maman ya ba chance Amani
maman ya ba Chancy Amani, maman ya ba Marie maman ya Fese Amani, maman ya Marie, c'est ça, vraiment. Eloni, pardon, Eloni, ouais, c'est ça, Eloni. Mingi, Zokota, Eloni, la beauté, il y a famille Amani, et Fandi pas il y a Eloni Amani. Beauté, il y a famille Amani, et Fandi et pas il y a Eloni Amani. Vraiment, merci beaucoup, vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, vraiment, sans oublier Madame Astrid Matsanga Mayamba. Ah, Madame Astrid Matsanga Mayamba, maman na Morgan, la victoire, la femme de distinction, moi si Abokeseni, mon thème est M. Morgan. Mais Madame Astrid Matsanga Mayamba, et Anna Mouta Benga Galobagi Natsika Robarayo, Benga to solo la yango. Merci beaucoup, vraiment. Je dis et je finis. Ciao, à la prochaine. Ciao.